na landi ba chinois nene ya mwana malamu nene ya kamarada kitoko nene ya tondimiyo nene ya limbisa biso nene ya ntuka karin mokonzi ozana kamarada malamu nene ya ba chinois bino boyebi nene ya bien to boyebi yebi yente hein nene ya karin mokonzi alobi nene ya la Chine na nene na yo soki balobi na pona na poni nanga la Chine nene ya siliki alobi oyo alobaki Karin mokonzi bazongisi boyebi alobaki ti Karin namoni mutu na yo sala bien te Karin andimi naza liboma alisili bongo bosiliki bokomoloba na nene ya nene ya pe yebati kaka te alors lelo yo bosengi nene ya pardon bolobi Karin mokonzi moninga malamu eza nene ya bino boyebi nene ya boyebi ye te alors nalobaka ngo mbala ebele soki nene ya aza nani me ondire bon foti na bino te botalaka na binonga te me tour oyo botala mpe boyebisa baninga na bino bayoka papa robo azoyebisa bino nene ya soki aza nani mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote bajeune garçon na bajeune fille mbote bana mike na babebe mbote ba Sainte Anne-Marie Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo bandeko nene ya kelokelo en breve nayebisa bino boye nakanisa bomonaka nene ya kelokelo ntango mpenza abimi na net ntango karinaki poto likambo nini nene ya kelokelo asalaki nene ya kelokelo bato ya liboso akendaki mpa na bango ezali baoyo bazala kofinga Karin mokonzi bazopupula Karin mokonzi bazalaki badiversaire makasi binemi ya Karin mokonzi ezalaki banani Ken Piana Manik de John na kati ya fimbu na fimbu nene ya akoti na kati kuna mpa ya bato baya kofinga Karin mokonzi entretemps aza na Karin mokonzi bandeko likambo nini elekaki kuna likambo elekaki nene ya kelokelo amemi histoire ya nana boduka ntango amemi histoire ya nana boduka esalaki nini etiaki mobulu ya kosakana te ekaboli Ken Piana na nana boduka esali barando oyo bondimaki te nani akreaki rando wana nani atiaki mobulu kuna eza nene ya kelokelo soki atiaki yango esalaki mpona nini mpona intere ya Karin mokonzi parce ke nayebisaka bino tout le temps nene ya kelokelo azali agent double ya Karin mokonzi nene ya kelokelo azalaki garde corps ya Karin mokonzi nene ya kelokelo azalaki susu biro ya Karin mokonzi nene ya kelokelo azalaki susu conseillere ya Karin mokonzi nene ya kelokelo azalaki susu espion ya Karin mokonzi alors nene ya kelokelo apart kozala Karin kamarade ya Karin mokonzi me nene ya kelokelo pembeni ya Karin mokonzi ajoua role ya kamarade moke ajoua role ya garde corps ebele ajoua role ya conseiller mingi ajoua role ya garde corps mingi ajoua role ya agent double mingi
yango wana nene ya kelo kelo tango akoti na net abandi kosala mutu liboso ayedaki ye ezali Cynthia Kapash. Cynthia Kapash azali enemi ya Karim Mokonzi. Alors nene ya kelo kelo abandi kosolola te na Karim Mokonzi ça fait 2 ans selon ye, mais kokaki 2 ans te ezaki une année. Mais baza ko nene ya kelo kelo abanda ko kende na fami ya Karim Mokonzi. Aza ko kende kotala bandeko ya Karim Mokonzi. Aza ko mona pe Karim Mokonzi. Omona pe si mbote to pe site. Mais baza ko lobana te. Alors nene ya kelo kelo toujours aza ko jouer role. Na tango baza ko lobana te na Karim Mokonzi. Aza ko jouer kaka musala oya sala kapa ya Karim Mokonzi. Yango wana abandaki na Cynthia Kapash. Cynthia Kapash amona kike. Nene ya kelo kelo alobanaka te na Karim Mokonzi sa fe ina nena ndambu. Alor apusanaki abandako yede nene ya kelo kelo na YouTube na ye. Men nene ya kelo kelo azaraki na posa ayeba mingi pa ya Cynthia Kapash bongwa transmetra ngu na Karim Mokonzi. Bandeko ki enemi ya Karim Mokonzi na nene ya kelo kelo, e dependaka na nene ya kelo kelo. Soki nene ya kelo kelo alobi, lobi na kolobana na Karim Mokonzi ba lobani. Lobi toko kangami enemi toko kangami. Karim Mokonzi ayebi yango pe bien. Alors nene ya kelo kelo, ayeba kike, lokwa na koti na YouTube. Donc avant kuta sala YouTube, alingaka solisane Karim maloba kite. Na kota nanu, na sala musalo na sala ka espionage, na ye baba Kapash, si manango na koloba na Karim toko solola. A espione, a profite na ba information nyonso pa Kapash na mayele. Ale, akei siko na fimbu, wana komo so wana Karim Mokonzi, Kapash ya yebite. Tango Kapash ya eko yeba yango, Kapash ya komo bendana. Mais c'est trop tard. Alors, tango akendeki na fimbu, soki bolandi Ken Piana, boko yoka, Ken Piana, asako loba tout le temps, nene ya, na yebi yo ozalaka muta Karim, okowotika Karim te. Nene ya lobi no, gana za mwana mukete, gana Karim tosala 2 ans toloba nagate, oh, sikoya so tolobani sikoya so ebonani eske nini ken biana yo ebinga ite azo sala ba defense ya ndengi nyonso nene ya na mayele bele o azaka nangu ya agent double alors ken biana zala ki toujours na doute mais bon asala nini abando yela kape mene ya nene ya na keba keba alors nene ya ya lobino ngana za somo bino botumbola karina tro bokomona biloko na kobeta bino. Ayeli bango histoire ya Nana Boduka. Mutu kako bazalaka confiance na Ken Piana. Mutu oyo manika kumisaka baza famille. Alobi na yeko kabola bango. Tango ayina histoire. Ken Piana ezo sekisa ye. Alobi nene ezo kosa. Me nene ya pasaka na gate. Azalaki deja na batemwe na ye. Temongo nani Jolicia bandeko. Ata bino moko. Soki mutu aye na justice, na parke, na temwe, lokola, Mike Kalambay, nana kudute. Alor Jolicia sampo, azali Mike Kalambay ya ba kronikes. Bayene kom temwe, na fimbu na fimbu. Keni pia na bisika wana, awosala nini? Koseka. Sourire elengi. Azoe baki, soka sale mission, ako bebi sa relation na Nana Boduka. Mende, soka tali mbongwe kokotisa, na histoire mwe lengi. Alobi te, nene ya kilo kilo, ako mi penza ya biso. Diana Karim, bazala penza binemi 2 ans. De Karim d'avance, asana poto, nene ya kilo kilo ako mi ya fimbu na fimbu. Tala biloko moto enango. Alibumuna ki emisyon denge ninganaki.
bakeni pia na fimbu na fimbu. Ebeti na naboduka fimbu. Na naboduka krake. Amemi kombo ya 13 personnes na parke. Na balora shuma wete. Njemba nanani nanana. Yesho. Charlie Prince. Mokile ningani. Nete ningani. Nene ya kilo kilo na motema sepeli. Alobi. Yo keni piana. Osu fimbu. Oyebite nga na zalaka. Service secret ya Karine Mokonzi. Oyebite nga na zalaka. Garde corps ya Karine Mokonzi. Oyebite nga na zalaka. Espion ya Karine Mokonzi. Zwa fimbu. Zwa. Zwa. Keni piana zo ebadi ya zo ubina. Azo kanjabi sengo. Me keni piana tango atala sima. Sa zoka zoka na Mukongo. Na ba fimbu ya nene ya kilo kilo. Nene ya kilo kilo Bernarda na ye. Atika bango ne mwana. Lelo nene ya kilo kilo. Ye wanaza tujuru. Siko yu akumisus na banani. Na ba kamaradi ya Karine Mokonzi. No. Ajan double. Spion. Azwi Carmen Odia. Oya sala. Abana enemi na Karine Mokonzi. Na aj ya 14 ans. Na la samba. Karine Mokonzi pe 14 ans. Tina mokola lelo. Nene ya kilo kilo abendiye pene pene. Bakoma kosala na emission. Nene ya kilo kilo suki wana te. Abengi mwana mobali. Mura ya kawa. Ati bango pene pene. Bomuni, nene ya kilo kilo. Tuwebi di kamba kosala bango te. Men nene ya kilo kilo. Soka zana Carmen Odia na mupanjina ye. Azana Mura de la Presse. Azana bango pwa pia bango ba gato te. Pwa pia bango ba biskuit te na ba bombo. Nene ya kilo kilo aza ajan double. Espion. Ya Karine Mokonzi. Garde corps pomba. Na kanja boyo kaki ango bie. Aloba ki ye. Soka lupi abunda. Abundaka. Abundaka. Abeta kama kofi. Nene ya kilo kilo bozo mwana wana. Nene ya kelo kelo. Ba merci bo sengiye. Aza kamarada kitoko. Bo sali na bino mabete. Ko finga bo finga kiye. Bo sala kipe mabete. Yazo jwe kaka role na ye. Ye ayebaki. Afa bo finga ye. Boko finga ye. Ayebi pe sikoyo. Boko kumisa ye. Boko loba ami ya motema. Nene ya kelo kelo. En bref. Azali ma yele ya kosakanate. Yangwa jouwa kaba role belé na sima Karine Mokonzi. Garde corps, espion, double, belé a minumi balé, agent double, Donc nene ya kelo kelo, azali oyo Karine Mokonzi a tiaka motema. Nenge mobuto a sako tia motema, na pa beren rouge. Bakende pe na tchad, de mwa bako tchadi koma kalme. Gere sila kontre Libi. Ndenge pe Karine Mokonzi. Achaka mutema. Na nene ya kelo kelo. Akene na fimbu na fimbu. Bazwa fimbu. Akabula bangona na naboduka. Akotisa mobulu oezala gate. Azwisa. Jolisa siampu. Kom temwe. Na na temwanya bisika mogo tebanda nete banda. Na temwanye. Na makambu oyo, agent double, asaka un esprit na bango. Lelo oyo, azui Carmen Odia, na mura. Ba te bele basili kaka, ba bangaka, yase kaka. Pe ban, pe, Carmen Odia, na mura de la Presse. Bazane sengu, bazala pene pene. Ya nene ya kelo kelo, nene ya kelo kelo, asako seka. Hehehehe, boi binenga sekaka. Anigisi tolo, abuwa kibuwa nwar na ye. Memutu wana, azali moteki bilambate. Azali kroniker jurnaliste te. Azali agent double. Ciao. Bonjour Fede Internet de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba. Hein?
Congolaise TV. Bon, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, il y a Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, je suis abonné à la chaîne Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis allé à Combat, comme on l'a dit, vraiment, Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la SOJP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yanni, Amaya, Nanjé, donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama. Wana na koza ngi saote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis allé à la Combat, comme on l'a dit, vraiment, Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la SOJP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yanni, Amaya, Nanjé, donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama. Wana na koza ngi saote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.